chaussures à mi-balle est cher. Oh, on a évité pour lui, t'es louboutin là, t'es l'argent de louboutin, et pas mis le visa à un bon à Chingom. Et un bon aucun restaurant lieu là où bimina. Hein? Siko Magali. Yon nengo zabo isiko yo. Mbongo abato sana sonite. Magali otambola na esprit de mort. Soko yeba angote. Otambola pe na esprit de mort. Tu sais pourquoi je te dis que otambola na esprit de mort? Parce que molimo e koufa atez ane njoto mte koufaka. Eh. Molimo e koufaka atez akane njoto mte koufaka. Sobo yeba angote. Don tambo kena kotika mutu. Toye kotika muta pe manakimia. Non. Son esprit est en la cercueilité. Mon lieu, moi, je te vends dans la cercueilité. Corps, il te vend dans la cercueilité, copola. Mais mon lieu, moi, tu es vendu dans la cercueilité. Mon lieu, moi, est en bolaka. Parce que mon lieu, a quitté la siko nzoto. Mais mon lieu, moi, est vendu dans la cercueilité. Mon lieu, est en bolaka. Batebele ne baye ba angondete. Mon lieu, moi, est en bolaka autant qu'il veut. Parce que c'est esprit. Hein? Nous sommes des enveloppes. Mon lit, mon esprit est embolaka de partout. Sauf que le col des esprits, moi, je suis un mutubo ezate. Mais esprit, il peut commettre des dégâts. Oui, parce que c'est un esprit. C'est un esprit. Si vous êtes Magali, vous préférez qu'il n'y ait pas de penza. Mon lit, mon mutu. Hein? Et ça, la rappelle, na yo. Parce que tant l'esprit, pourquoi on dit je dis l'esprit de mort? Parce que cet esprit-là, c'est un esprit, il va marcher. Mais c'est plus un esprit vivant, vraiment, boyé, n'est-ce pas un accord. Il y a un moment où il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Donc cet esprit-là, du moment qu'il quitte le corps, il devient un esprit de mort. Parce que nous autres, nous avons l'esprit de mort. Si comme Magali, yo préféraka, ozoka visite, ya esprit de mort, nanda kuna yo. Hmm? Même si elle manifestait si côté, et qu'on manifestait d'ici 3 ans, d'ici 2 ans, d'ici 6 mois, d'ici 1 an, tout dépendamment de cet esprit-là. Hmm? Si comme Magali lo mama, yo préféré, bande kobo tapote, o préféré na yo, o liambongo mouwei. Le père a question ya Rafine Tumbakuna, le père, il a des problèmes. Papa, il a fini tout bazar un problème. Hmm? Conscience, non? Est-ce que j'aurais pas que papa, il a fini tout bazar un problème? Hmm? Ah, il a problème. Même côté loyer, papa, il a fini tout bazar, il a des problèmes même pour payer le loyer. Ah, il a problème. Si, quoi, m'bon, on a pas payé ça qui? Et fallait qu'il est sunga, famille, il a fini tout bazar. Hmm? Moi, j'avais dit quoi? Toi, baba, tout. So ba pesi mbongo, yali waya mutu. Mbongo wana fe koma na kati ya fami. Ba pesa ngo bana te. Loba fami, fo ba kanisela bana. Metan ba opesa bana, fo ba zanani loba, oba ko loba. De fami ba kutani, kote ya mama ya rafini tumana, kote ya papa ya rafini tumba ba kutani. Papa zana bo moi ba kutani, ba vandi ba sololi. Mbongo wana fe koma na kati ya fami. Bangonde, bonjour, bonjour mama Adele. Bonjour, bonjour mama Adele. Bonjour. Hmm? Mbongo wana fe koma na fami bandeko na ngai na kosa kate ngai na zamu Kongo na yebi kutim. Mbongo amowei fe koma na fami na yeba mikolonde. Mutu bavanda ka basololi sur mbongo wana. Basali sermoni na mbongo wana. Soki bakopesa bana ya mowei. Bayebi nenge bakopesa bana ya mowei. Petang bazo pesa basali sermoni. Peut-être que sa cérémonie, ba pamboli na bana wana mbala moko. Faut ba pambola, pambongo wana koko ma malédiction te pona bana wana. Pourquoi? Parce que tant que sa mbongo wana, bato ba kotize mbongo wana, mitema na bango, e yebanite. Alors, famille sengaka, faut ba sa ilango cérémonie. Faut ba sa ilango cérémonie a makasi pona nini pona, bato, oh, mene tant bato ba pesa ba mbongo, ba pouvoir ya bato vanda na ba mbongo. En même temps, tu as pesé mbongo, tu as loba ma loba. Yeba ka yango ma loba, ne ko pesa ko sala ma accomplissement parce que pouvoir neza na mbongo wana. Eza mutoki nae, makila nae. Mbele mo kasaka makila fo mutasi amikata te. Tant ta osala, eza mutoki nae, mutoki za la ka makila ya mutu suezo bima. Mais makila mte circuler travailler. Bon, so comprendre. Ce ko mbongo wana, il lui faut comme na maboko ba mikolo. Fo ba vanda.
Faut pas ça la cérémonie nango. Après ce qui, bango bako pesa. Eza la papa ya moué. Eza la mama ya moué. Eza la baza couple. Et il faut pas solo là. Bas ça il a une cérémonie. Ce qui peine à mon la bamoni que faut pas pesa ba koko na bango. Il faut pas ça la cérémonie. Pourquoi? Parce que moutou nyo soit tche pouvoir na yena katia mbongo wana. Ezo impact mon côté. Et pas ya ba koko na bango. Parce que mbongo na kande ba pesa bongo. Ba koki peko zana dou. Ba moutou moussou soza misama be. A koki peko zwa. Mwana moko ya mouwei. A kiniko sali la e. Vous savez pourquoi? A cause de chance mwana mouwei. Pourquoi? Parce que maloba na e zan impact na mbongo wana. C'est pour cela ba salaka cérémonie. C'est obligé. Ba lobe la ka mbongo wana. Sko yo magali. Oza membre ya rafini tumbate. Hein? Oza mama leke ya bana wana te loko moko te atakuto zaki mama leke atakuto mama kulutu atakuto koko mango wana yoko kiko zwa yango yoko kote ilu fo bonsoir bonjour ndeko matisi kwa esa makele li plas oza il fo sermoni esa la mabatu tu obo za peana katia kutimi boye bisanga shoki nga nazo kosa moi je dis simplement la verite basale la ngon sermoni eza mbongo yako depanse yango ka aboite non. Les arabes, pourquoi la cérémonie va saler la ramouna? Va saler la cérémonie parce que même pour la moue, il paye. Pour la patrie, je suis à la misa, ma bébé, coca, saler la ninité à moue. Vous comprenez? Et pour la misa, ma bébé, il y a une salle, quand il y a la cérémonie, il y a une commande, un cimetière, tout comme ça. Pour la coca, pète pas moi, na bango, ou à Koufiwana. Hein? Il faut pas ça la cérémonie. Donc, ça a bon, mon côté, bah, zoango, ka, bo, imbala, mon koya, bah, pesi, bah, ke, bah, sali. Non! Non. Le baba, tu, anabas, à la, or, koutim, baza, bazoba. Parce que, moutou, toi, ebi, koutim, mon, wana, bah, sali, la, ango, boete. Il faut pas vendre, la, ango, cérémonie, fait salama. Pour, na, nyo, so, ezana, katia, mbongo, wana. Oye, koye, kozo, impact, même pas, moutou, a koufi, même pas, banana, ye, même pas, qui que ce soit. Il faut, bah, briser, ango. Alors, bakota nango mozindo mususu. Eke nana mozindo mususu. Kashifu ba pasteur baza. Bape misu mususu bazali. Donc, ça veut dire que bata misusu pe bango pe foba sala. Cérémonie sala. Il n'y a plus rien à voir. Naba pasteur. O bazala fo. Shko magali lo mama. Yo banga kate. Oke ko lia mbongo ya muwe, mbongo bapesi pona muwe. Ozo banga na yote. Ozo banga na yote. Pona nini bosepe? Pona nini olinge loko moko eko matina generation na yo magali? Esko zo ba ke yo nongo zana soko sa? Kama wana ba tous les cérémonies ko soki attendre yote magali eko attendre ba koko na yo bana ya ba ba koko na yo, ba koko loko na yo. Magali, ozo lingoti kama ler, na descendance na. Ou bien ozo linga, ota benediction. Yango bo mounike. Koko na yo, na ba koko na yo, ba koko na yo. Bangonde na resta ya descendance no ba koyaka kobotama fo ba sibie ba conséquence parce que tango ba pesi mbongo na ka fini tumba tiki banana tiki bana boy sanga sona kosi la famille boy sanga sona kosi bandeko rafini tumba tiki bana alors nde tiki bana bongo bana wana ba para ya rafini tumba sa ba makulu tumba male ki tous konso ba ka ba parent sko ba para ya ba bana wana ya ba ya rafini tumba na bana rafini tumba basa banani ba ba koko na ye ba koko na bango est ce que bozo eba bana ya rafini tumba baza ba koko na bango papa ya rafini tumba mana ya rafini tumba baba nani ba koko. Eh, po bako benga bande kwa papa ya rafini tumbape kaka papi, mami. Ah, si. Ba obenga bangunyo stuka ba koko. Eza kote mama, eza kote papa, ba obenga raba koko. Don to zana ba koko, kote maternel et paternel. Ngana oko sabine, tena sabine ndeka ba verite. Parce que je connais la coutume. Bon, so comprenne? Ba obenga bangunyo stuka ba koko. Shikoyo,
Rafine Tumba sali bongo. Nani Magali tanga sali bongo. Est-ce que bozoye ba ke famille a Rafine Tumba? Soki ba rate Magali, ba tiki Magali a vivre. Est-ce que boyebike ba koika ko lakela nde bana bana Magali ba bot? Boyebike za kabongo ba ko lakela descendance. Parce que bango ba ko loba nini ba wana ba za ba koko na biso. Lokola ya sali bongo, alors biso to kwa tendre sikoyo ba koko na epe. Boyebiango bakoluka ba attendre ba koko yango mona ka papa na sala mabena kala mais papa na vivre ti akufi mais yo vina o mbilinga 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 ozoye bateke c'est qui ah je vais la rappeler bozoye bateke non ba sakelela kinde ba koko non pas mama ni papa babi bon bangonde siko ba koko na bango ba ko sibir ezala bongo. C'est pour cela on dit toujours quand tu fais des choses, raisonnez bien. Lobby et quitte pas bako konayote. Pourtant, ce n'est pas forcément tes enfants, mais bako konayo. Yango ba monike, bane bele ba futa ba poka se ba koko na bango. Donc koko salama bena kala, mais yo zalaka ne poki wanate. Yo monaka koko no déjà et sa kola. Oko benga e koko automatique. O moni pe papa na yo, papa no pe akolo ozo benge papa, oui c'est normal parce que abota yo. Mais ozo ye bateke, ozo futa masum ya koko na bino. Yango moni balo baka, eske ba koko no ba sala nini na kala? Impact nini ba sinya na kala? Nde ba te bele, ba ye ba kangote. Quand vous faites des choses, ba te bacha akate, na mituna ba onka bana na biso te. Bobo sana kate bana oyo ba bana bana na bino bako botaka eloko na bobo sana angote bobo sana angote Magali peut-être aujourd'hui tu vois tes enfants c'est bon mais tu ne sais pas bana na yo bana ya bana na yo bako futaka nini bako kono bako futa nini lobby yango na bi Magali oza mayele te Magali oza mama ya zoba. O raisonner kate. Po mama ya mayele fwa raisonner na ba koko na ye. Fwa raisonner lobby. Ata bana non ba boti te raisonner bongo lobby ba koko na nga sikoy. Bongo lobby ba koko na nga po ba te be ba raisonner ka bana na nga. Me mutu mu soko la kela alekeli bana noten. Habite ya vivre bana ne pe ba vivre. Me na aka na posa ya descendance na ye. Donc descendance na yo e bande pa ya ba koko na yo, ba kokoloko na yo. Kita kita tina se. Nde ba tebele ba bosa naka. Gyango na betele ango sete. Nde ba tebele ba bosa naka. Be impacti ba tuba salaka. O sale impacti lelo. Ozo bosa na ke ton enfant la y va vivre bien. Me koko na yo. Ye muta ko sibir ango. E ale be impacti msou ba tuba salaka. Ba eparnia ka bano ba ngomo ba boti. Mais ba koko épargné té ba koko na bango ba sa ba descendance na bango malheureusement beaucoup de gens c'est comme ça. Je comme Magali. Yo tu n'ngola ba koza maman, tu sais protéger tes enfants. Est-ce que tu t'es déjà posé des questions? Est-ce que tu es capable ya ko protéger ba koko na yo? Ba koko na yo, ba kokolo ko na yo, tu es capable de leur protéger? Ah! Je comme 1000 visa yo li mbongo. Est-ce que je veux que 1000 visa na tout un pouvoir na kati ya mbongo na yo? Bino bobanga na binote, bakabeli yote, osika mbongo mutolie. Hein? Bakabeli yote, osika mbongo mutolie. Oyebite. Est-ce que zoe bake 1000 visa na kapasite ya ko lakela o? Obi 1000 visa so lakela e zoyo. Hein? Kolo bakote luvunu, moi ma mama, moi ceci, tango yo liaki mbongo na mama boto mutalia kiango. Oko futa yango ta mère, il a pas de pouvoir ya ko défendre yo parce que t'as bouffé ça. Oko futa yango shiko 1000 visa sepela akutu na motemo 1000 visa za nango shiko shiki 1000 visa lobi ya zwa mwana na yo moko ngana lobi teke 1000 visa ko buma mwana na yo moko na ope se zampe shiko se 1000 visa bike no na ozo mwana mwa Magali esko bo bike ana pouvoir wana paske mbonga 1000 visa e ana katia Magali e ana via Magali nde azakana eze pana ye e Magali. Yo banga kate. Yo banga kate.
Bonsoir, Priscilla de mon cœur. Moi, c'est Bonsoir, Mila, Mila de moi, c'est moi. Mili. Asani pique Oui. mais en Olysseus. Mille visages déclarés Mbongo naé. Magali Mbongo, n'y a pas de comaté. Magali Mouyibi, na Ah, âge de n'a pena pas le Mouyibi. bac Mouyibi a Donc, moukou se pourquoi tu bouge. même pas 2025? N'a le bac à moto, pourquoi tu même pas 2025? Oh Mouyibi, zon sa moun Mili, abati Mbongo, Magali ma comaté. koko. 1000 visas n'a Ma. pas ça Mbongo naé. 2000 et quelques 1000 visas fait bima. Azo ka ngonde ni kout moukou se bouge. Ah. Mille visa confiance. Yé loko la zaka mama mo kongoli ya bambongo ya bamatanga. Awa ya zaka marataki ya katakate ya lingaka ko kongo la bambongo. Mille visa pe confiance. Pourquoi? Parce que moni ke no, il y a une sœur o ya se tient disponible pour na kozo bambongo, pour na kosunga makambo e kende bien, ba ko jere makambo itoko. Mille visa pe confiance. Kamata pe sa e, wow. Mais andima ki kite ke Magali, ako kaki ko detourne mbongo, Andima ki angote. E bambongo wana e komate. Eh, Magali. Magali, angwalima, oh, angwalima. Magali muhibi. Magali muhibi. Mama mukolo muhibi. Na aj na yo. Magali. Na aj na yo. Yo soko zaki mwasa president na Congo. Yo penza. Ongo detourne bambongo. Nyo so ya Congo. Yo. Hein? Bon, mani basi misusu bako koma atabase ba presidente. Yo bima koza combattante, combattante, vous critiquez le président, vous parlez, le Congo il va mal, Congo boy. Mais yo ne goza boye Magali. Kaka na poto oza na capacité, yo na ko détourner mbongo ya liwa, mbongo ya moweyo ko ki ko détourner ango. Boni boni sokoza moi sa ministre, boni boni sokoza moi sa président. Hein? On a ko détourner combien? Hmm? Matanga ya rafini tumba. Priscilla faza je appelle. Matanga ya rafini tumba. Mille visas so déclaré mbongo na ye. Magali, yo mko msusu bako baba mwana na yo moko. Mko msusu bako lia mwana moko pona nini? Bilia lia ba mbongo a batu Magali o banga kate. Eh Magali. Descendance na yo okoya kokoma na koko moko ya yango bande ko bose to na kate mutu mo za na koko koko na yiba na tembe a yiba na tembe botu na koko na ye na kalo yiba kate o detourna kambongo nani o mwana innocent boya so pe ba po kase yango bomo na batu msusu a o comprendre ana poto me a yiba ka o comprendre te nga na poto na o yiba na ngombe Nga na poto na zo yiba na na jio nga na na mbongo na kosomba. Na o yiba na mbongo. Na o yiba na biskwi. Na o yiba na pote slip. Na zo yiba na lamba. Mokota la mutu na salaka. Ana mbongo. Ana mukanda. Me azo komprende te spri ako yiba esila te. Ata zo luka ele kamote ma moto moto fake ko yiba. Bo se pose ba question. Eske koko na e moko na kala. Ba saka kate po na generation. Ah, et loko bande konanga, tobe te lango sete, c'est très important la famille. Bébé, babé ngay ngay ordila. Oui, na komponay babé ngay kiyo. Ase ni pik mo ba nolo ba. Mbongo ya mil visa, fwa pe sa mbongo abato mil visa. Dwe mil e kek euro ya mil visa, ti lelo. Mbongo e komite. Mbongo ba zwa ya ngote ti lelo. Ni bana ya rafini tumba baso ata da ata ata enero baso. Mama muhibi magali pik me ya upesa munga batu. Ya upesa munga batu mama muhibi koko. Baso e lo kote e lo kote e lo kote. Papa ya rafini kuna sana kati ya souffrance. Hein? Faut pas foutre ndako papa ya rafini atondi na ba problème. Mbongo ana kokai ko sunga. Magali e. Guys, for this, I'm never ever gonna use a razor blade anymore. Oh my days. I feel like a myth, this lady shaver for me. I got this hollow head trimmer bikini shaver off the TikTok shop, but the reviews was part of the reason why I got this particular shaver. You think it's over 100,000 sold, and it has about 5 stars, and I'm like, what is so special about this thing? And every single videos that I come across, people are not using it, they're just talking about it, and I'm like, I'm gonna put it into usage and show you all if it's truly worth it or not, or probably we're just buying reviews. Well, let's destroy it. So this is what is inside the box. We've got the shaver. It comes with two heads. This is the first head, and this is the second one for your hoo-hoo-ha-ha. However, it also has a brush where you're finished you know, shaving. You can always clean it up. So come with this cover that you can always, you know, cover the blade top, then you're done using. See? So basically, you turn it on here, can you see? And that's the energy. Oh my god, you think it's so easy and it only takes a few seconds? Is that not amazing? I mean, it is so smooth, guys. What are you waiting for? To think you can shave in like 5 seconds with this shaver? No more razors in your life, no more bumps. To think that this is so effective and has over
about 70,000 souls all over TikTok shop. What are you still waiting for? So make sure you're copying one of these. And thank you later. I click on this product label in this video. Guys, for this, I'm never ever gonna use a razor blade anymore. Oh my days. I feel like the myth, this lady shaver for me. I got this Hello Hedge trimmer bikini shaver off the TikTok shop, but the reviews was part of the reason why I got this particular shaver. You think it's over 100,000 sold, and it has about 5 stars, and I'm like, what is so special about this thing? And every single videos that I come across, people are not using it, they're just talking about it, and I'm like, I'm gonna put it into use it and show you all if it's truly worth it or not, or probably we're just buying reviews. Well, let's destroy it. So this is what is inside the box. We've got the shaver. It comes with 2 heads. This is the first head, and this is the second one for your hoo-hoo-ha-ha. However, it also has a brush when you're finished you know, shaving. You can always clean it up. So come with this cover that you can always, you know, cover the blade top and you're done using. So basically, you turn it on here, can you see, and that's the energy. Oh my god, it's so easy, and it only takes soko yiba kate banda kala. C'est impossible. Magali nga sana ayiba ka yiba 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 ka yiba. On s'attend à sonité. Basse boyiba na ba magasin fromage ka yoana kocho yibo chena kadi. On est là. Oui. Bango ba famille ami yibinde monan de koné ba yiba kana bango. Eh. Basse ga ko ko de tourner mbongo e belé boété. Ayi ba ka ba na kala muyibi atonga magali. Mambo kole lokwa ayo muyibi atonga. Eh. Taba maman sera tiki bana, a tiki ba koko na eba kokoroko na ena sa malédiction. Batwa boe penza, na soni. Après, ozomo na kesko, magali ko iba na ye eza ya misalama be. Po ye, asapa na misuma kas magali oana misalama be a tongo, yo. So kebite, ozana pe okenda ta bene ote. So kenda bene te, magali asapa na misalama be kati na ye. Parce que chose à dire, ma bête, au cobang, on a qu'on détourne. Tala, qu'on détourne, on a qu'on bon, on s'y bat, au cocamote. Moukiponi, y'a ma tanga. Y'a ma tanga. De force à la maman en tchot, en plus, ma gali, à y'a mon bonheur. Ma siren signore, ce que, et l'eau comme mon côté est comme elle est. Donc, ma gali, on a mis ça, ma bête, ma casse. On a mis ça, ma bête, tango, ma gali. Maman, on a mis ça, ma bête. On a maman, ma gali, on a mis ça, ma bête. Ma gali, pas ça, mis ça, ma bête. Oui, on est là. Oui. Non, on a la miniature, bon, on a la salle à bien. Pour moi, ça m'a bien ma casse. Non, on a pas de la magali, pour que la la moko, moko, tina souka. Moi, ma tanga, ma yiba, ma te. Mouninga, a tiki ban, a tiki fami. Papa, la zone, yon, on a la foot, la vie a passé. Zota, moukie, pensa, yon, zui, bon, on yon, so, on est, on s'en est bien, ya, ya. Madame, on a un peu de temps, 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 on a un peu. Magali, Azana Misitan, Azé Sabino Magali, Azana Misama Be, Makasi Atongo, Mani Magali. Azana Bena Batou, Babana Kindo, Kina Bomwana. Ya, ya, Osala Mfano Kitoko, Kando Osala, Bango Bia Do Osala, Ba Vengite, Ba Live Na O, Osala Bango Pesa Bien. Bango Ba Yina, Ka Onde Po, Ba Baibi, Ma Do, Ba Sala, Ka Yangwano Modi, Ba Gakote, Ba Yeni, Ba Yeni, Ba Bena, Bango Soma, Yo Zui, Bango, Ongo Bimisa, Bona Miyati, Do Sali, Pea Bien, Ayo Ka Pea Sono, Plata Zali, Ake Zong, Sambongo, Ba Do, Adi, Sina, La Fania. Ba Matu, Ba Pesa Ambo, Tete. Olobi? Na live no to batama ti na kuba mbo sa na bango ba pesa ka to pesa mbo ke ya ya bebe to pesa mbo ba pesa ka to pali na to pesa mbo se a fali li bo ta de to pia mbo te mwana mama na remarque ka binu te to pia mbo. Do yo uta kindoke mama na ochindo ngo bimana ni buma mama naona kindoke ya makasi. Magali pik me ya ozo sa mbonga batu. Ah, la riva detourne mbongo ya mutakufi. Magali poso mama na ote. Magali. Esprit a rafini tumbeza na kati. Ya ozo sa mbonga batu pik me ya Magali. Esprit a rafini tumbeza na serke ite. Paske eloko zaka na serke zaka ne nzoto ya rafini. Esprit a mute zaka na serke ite zaka nzoto. Shiko Magali. Toi-même, tu as fait l'appel au esprit des morts parce que son corps est mort.
hein? Vraiment. Magali, boni misala ma bena oko tika de Magali. Musala na ya Magali musala ma misala ma bena banango kala. Ndebo mala kaya wana misala na ya ma bena banango tongo atika ate. Ya wabo mwani kelo kwa za misala ma bena kasi, alutia domine l'esprit abatu, ya zwa kontrola bongo wana. Magali, tu m'as dit que tu m'as dit que tu m'as dit Magali, okobuka na malecho kei. Omani ba Magali, baba si mokoko, soa remarke kate wana mama la la. Bo yungo divorce a detourne zimbo. Mi Magali, mi bel ne baza nambo, te baza bata kwa voiturage. Ya Belgique, Paris. Ah, Magali! Yo zara na poto ba nakalo ko sutu ke la mbongo ndenge ni. Magali, mi bel na mbata kwa voiturage. Eh? Alala, na ba papa kwa voiturage wana. Poko sutu ke la mbongo, ya mouye ipona ni. Yo zara mbongo ti. Eh? Pesa siko 2000 keke ya 1000 visa. Pesa yo chaka munoko. Pesa Magali, pesa mbongo. Magali yo pesa mbongo abatu. Mwasa mwili. Yo pesa mbongo abatu. Pardon. Bonsoir Marie, Marie Lema. Bonsoir Marie Lema. Mais Marie Lema, on se yo kanga. Parce que si tu dis rien, je te fais descendre. Hein? Si tu dis rien. Magali pique même ou yibi yon sang sa mong abatou. Ah wow. Moi si ki toko, o ki koloba. Bonjour, moi si ki toko. Bonjour. Yé magazong sa mong abatou a rafé tumba. 4500, sa se 4600 tanga kawana. Bana kana o zong sa te. A koupe sa mong a la famille na ite a mong a cotisation. Toza ba bantou. A la li babe. Bon, mais qui va tenir sur la money boy? Magali. Afoula, la live à kilomètre. Quoi vous répondre? Les assos, la quantité va te marouiller, batté. Ah, c'est ça. Andi m'a dit que 1000 visa. Elle a dit que tu m'as dit salité, ça va me tourner ma colle. Toi, déjà, oui, moi, la pote. 4600 euros au canal, il y a un chépé, mon nom, comme un casse. Abonnez-vous à la boîte. La box, ça m'a chali, moi, ça m'a chali. Pas toujours ça, la Sarawana. Et ça va carton vide. Taka n'a pas mon conséquent, n'a pas ma b. Hein? Magali, il n'a pas mon fils, ça va mon fils, mon fils, ça va te m'écouser. Il y a un amour coussé, il y a un pique, mais. Eh! Ma cotisation, bah, t'as mis coussé, bah, normal, bah, toi, bah, n'a ça, bah, t'as mis coussé, ça pique, mais. Eh! Mouta, ça va normal. Si vous n'êtes pas là, vous êtes là. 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 Magali, Magali,
kuni muti mama bena niveau oyo. Sko papa mwe azo souffrir Magali, Magali. Ampesi mbongo da basali lango sermonite. Eh! Kani nga e moro makamtumu e moro na mutuna e. Bino! Eh? Est-ce que Magali osoye bake mil vizende azana ara pouvoir? Mil, na e lobite ka osala ngona ampesi zampe mil vizende soza la posa zwata mwa anumuko. Ebi kako zwango. Ako zwa mwa anumuko. Mais oui, parce que yo mouto opesa akse wana. Yo sa la mbongo na ye. Le mbongo a cotisation a li akate. Ara yo mbongo na ndako. Eh mo, yako zon sa mbongo batu. Basi ya bandoki, basi ya bandoki na rezo sosyo. Hey, mama Basi ya bandoki, ozo kata sonite, ozupe, olateli angope loko, ozupe ba anope bangoli, ango zate na sonite. Eh Magali, pour aller causer mambalo, ma maman soit botiba, ma maman faut comme on a sagesse. Yusko, on a place à sagesse, on comme on a ka kizengi. Eh? On sait que ça bibi era comme mulai. Na bibi makolo. Eh! Makamba soni mamu kona age na yoso komi ma mpaka boye. Kaka kimuyibi, kaka kimuyibi. Non, mais là tu ne sais. Oh ya yo, eza yo ya yo eza mi salama be. Mais on est là, maman. On est là, on est là, on Moi, ça, c'est énorme. Franchement, il y a un peu de temps. Tu me dis comme Soussou. Tu me dis comme Soussou. Tu me Magali comme Soussou. Tu me dis Yo zana problema mtu, oko detune pe mbengo wana. He? Eh? Omoni basi misusu mibala mbengo wako bala mtu. Kwa kantipeze mbengo wani la. Aza ande kwa mtu mosi, soyi mtu mosi. Soyi mtu mosi. Makambu ya Sony bande kuna ngai nechiboy. Toko ta 2025. Kolo mbongo wa deklare mbongo na ye. Pesa mbongo wa batu, papa ya Rafina zo soufri. Pesa mbongo ya batu. Tile lo, Rafina koufa kan. Yo betaka tolo wati. Rafini, Rafini, je suis là. Je suis là pour aider. Bana wana, pataki nanania. Njoka, toutes les informations que toi t'as fourni aux gens, c'était des fausses informations. Hmm? C'était plutôt des intérêts. Bétéré la yo mouko. Attends, mais ça va être ma live. Hey, tu banques la bonne cotisation. Maman va soutenir Magali na live. Bah tout maman na Magali motema malamu. Magali azana un bon cœur. Magali, manza ma pambola yo. A pambola nani yango er moko pe, faut pas que ça batu nzamba pambola. A pambola qui? Angualino. Yembo na la carte ni si taimo a che kombi. Ko tala nano eh, ce que ça que étranger étranger. Mais c'est que nana sali mununga mabe, congolais. Congolais. Congolais, c'est bien là, congolais, ma bé. Quand tu es à Rafine, à Zakine, ma tata. Yo, Congolimbo, on a une cotisation. Au Vanisson, on a une Vimbi. Maman, on a une Vimba, le boum, yo. Tala, ça, puis on a Vimba, Vimba. Hé! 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 Tubi, Amagali, tubi! Hé! Yo! Bande comme Magali a l'okola, banze nini dessin ni memo ko, dessin ni memo ndebe bati, nasa nango atukutiza kutu DVD, na ola ni mpwati angu mi. Tin, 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 bon c'est la nao, tchè na kata dessin ni memo. Dora, tele tabi, tele tabi, Dora. Tele tabi, voilà, ba ola ne mpwati angu mi. Tele tabi, oyo. Chansalvi, ça va. Hein? Magali, Magali, tala lelo Magali. Magali est mort, mais maman lo, ma ya ya awa, est mort, pardon. Magali, eh? Magali le maman est mort. Yo panache, tala loko ya panache oyo. Est mort tout le coup. Yo yela ki baton dire femme honnête, combattante. Oyela bat makambwe bele bele. Olongona ki combattante. O fingi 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 ma président. Taka yo, soko so simbi président. O fingi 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 loko mta ko changer Congo, hein? Kaka yo wana olongwana ki combattante mama combattante yo koma coach coach ya mama na yo oyo ki coach ya mama na yo hein pesa ko sakana ba congolais coach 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 je suis coach coach Magali nyingi quel coach mou koni yo yo souzala il semble pour yo sa coach coach ki moyibi si ko longwe ki coach détournement yo madame détournement
Hein? Non. Il passe à vue de la caméra. Hein? Mais oui, il passe quoi? Oh ben il passe. Magali, ça c'est qui la Congo, mais c'est grave. C'est grave. Un peu au Congolais au Simba. Et c'est Kenda Nyon Sokala. Hein, Magali? Kasimbongo Nyon, c'est tout la République démocratique du Congo. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Franchement, Rihanna, ils viennent ici, tous, famille Kardashian, tous, ils viennent ici, mais franchement, il y a une Congolaise. Elle a tout acheté. Franchement, on ne sait pas, l'argent de la République démocratique du Congo, il va où? Parce que, yo, on a aussi sa mangue, on y a surtout à Congo, dans le bouton. Bah, le bouton, mais qu'est-ce que c'est? Osakape na sonite o lukape o kangasuki. Tiango yo, mbongo ya moweza ka de la tête jusqu'au pied. Yo na banti na kremo balongo la ba poala makunza yo longo la ngura. Sese ba kremo wuta ko soma dernier ba. Yo longo la makunza ke. Aza makunza be dia longo la. Oh Magali. On est là longo la makunza te wano o lobi bien te Magali longo la makunza te. Tuna o tete la o yebiso. Allez, dans l'hôtel, peignoir n'est fongo, ma hôtel la capturera ma kunzada et tout dans l'hôtel la noire. Oh, t'es qui la paix, vous soussouillez paix. Oh, t'es là, vous t'en soignez, appelle vidéo, t'es. Oh, t'es là, soignez, là, vous normal. T'es, vous t'appelle vidéo, t'es, Magali, à Zaki, dans l'hôtel. Magali, à Zaki, dans l'hôtel, à l'attaque, qui peignoir, na live. Oui, puis, quand peignoir est fongo, ami. Capture, ma pamba, pamba. Eh, capture, bête, ma tac. Ma kunze, bébé, tout dans l'hôtel. Côté wana capture wana zalaka bongo ye pata ku tozana muninga no mwa sima kunze bele bongo po anini ofanga sa basini wana na kachu bien nini ubie sa place ba venyo ba nene ba ndu ba vanga mama wana ni sala mabe ana misaba be makunze jena ka makunze balite pota ka balite ana mo balite ambalite makunze jena mama mibali ya mibali na biso balela ko sa ba peintre 45 minutes ndeka ni mo kunza lo ba 45 minutes biso ko ba kota ngoti. Magali, ma femme, il a 45 minutes dans l'autoroute pour même à ma covoiturage. Ouais. 45 minutes, tu vois, si tu blagues, même dans une moutou, on peut avoir un coach en un billet d'or, on peut avoir un motocycle. Hein? Tu vois, Magali, il y a un billet d'or, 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 il y a Eh Magali, ma futa ko pakola na pakole la kabatu tina mbonga mowe oso pakola ma futa. Eh Magali, na loye na yo vanda ka Magali. Kasi yo vanda ka lokolo zana cimetière ti. Yo kan sin tanzo le mbonga mowe. Ndako no ane komi ko cimetière. Yo an seza ni. Eh? Ndaka ba mike, ndaka mi loko mikuse mikuse. Eh Magali, na age na yo même pas la honte, makambu ya Sony. Eh? Magali hey, mo voyons ça mon abat. Maman doki abotando kio na kacha ba kongole. Mama ya Magali ndoki munene Magali pendo ki munene. Ya mosola kana mama na bosala Manuela mabe. O kasi to bosani. Tango benga mama na ofti ba mbongo. Yeli kampeka mama na lobi na ngai soko kongoli mama na lobi na soko kongoli mbongo. Mbongo wana ya mbongo ya famina ote. Ya mbongo pesa na famia mo wei. Magali ndoki munene ndoki munene. Aka uba nivonyo Cecilia eli kulambo wa Rafin Tumba. Hey Magali. Ndoki munene Magali yo mukolo kufa. Tela ajna yo Rafin alek no musika. Pesa mbo. Kosa mwasi mabe. Muta misali mabe. So bota ka fon go bota Rafin. So bota na aja ye 15 go bota Rafin Magali. Oh. Rafin alek no musika tiki bana. Doka si batu ba kufa ba kendaka.
a déplacé à qui le monde vous souffre. Ah, ça peut être un amour. Tout le monde est ingénieur. Tout le monde est là. Je suis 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 là. Je Bande comment t'apporter la famille hein Magali tamu tout mon nene hein on dit que papa ça t'en gère ça tamu ta malonga muibi mon nene moi c'est muibi eh basi ko bala tena mon kilo eh eh nous avons pas salabi au bala président pété ya solo et heureusement quand t'as la famille ma ministre t'es au bala t'as la ministre mon robot parce que bien moi cité Magali osa mututé osa lima. Comment est-ce que j'ai courage à coller un bon moi? Papa na est-ce qu'on a n'engue à la condition? Est-ce qu'on est bien maloba? Papa na obligé ça sima. La cotisation. Est-ce qu'on y est bien? Si qu'on 1000 visas au sein d'un bon on a et pèse un bon on a 1000 visas 2000 et quelques. À Kabela qui a tant d'umba magali oyo. Nini ako? 1000 visas là là yo. Et d'abord magali, ah la pèse 1000 visas là là yo bien ni magali. Mbongo abatu mubali na yote. Apesa ki angopo na kosunga. Mubali na yote. Apesa ki po na kosunga. Yo zoli ango nesplia mubali na yo. Eh? O mwasi andenge ili mwasi asoni. Kongoleza soni. Eh? Yo coach. Coach abambua. Eh? Na batukuna stonda na live na coach, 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 coach abambua. Mbatanti ya mbua. Kasenji. Pesa mbongo ya batu ya mili visa sana posa mbongo na ye. Kontakte papa ya papa ya Rafini kenongo pesa mbongo wana. He? Hey, basi ya bandoki ye. Babone pe botonde li ndoki ya boye. Yango botala kapesika ni boko sabone bele ya solo. Kamu. Botala kesika boko sabone bele parce que babone ya Magali soni. Tony, babone Magali Sony, hein? Mususu ye wana penani, Yvette azaka américaine, tanga détourna mbongo boy. Ki américain sila ni ne katana nyoso tu. Ba américain ba kenda wapi? Ba tikala be parpier. Magali babone na ba kokoma be parpier pamba. Pona nini? Du fait que yo zo yiba. Hein? Sony Magali moi c'est Sony Muibi. Eh Magali Muibi. Hein? Hey! Je connais mituni na makunza ngo shikonde atika ngwe bele. Eh na yite ba ku musete. La période is oh putain. Oh berk. Magali. Magali mona isu ba regne tata na menopause bosani. Ah, moi ko bani na pembe pembe na ebota ka kota ba paka paka. Obi bani na na. Ya sala tsuna la perte monsieur. Akola déjà. Mais bani ba perte blanche bimarati et si la rater. Il y a cola ya na menopause ça sur le côté Magali. Ni perte blanche et l'autre côté. Il y a dans fin de vie. Ah na fin de vie, il y a dans besoin de reprise. Le prince Marvin c'est kaou qui est kaou kaka voilà. Kaou kaka. Il y a dans saltane bota ka pembeni ya ba paka paka ba paka paka. Il y a dans ngote, il y a dans menopause, il y a dans ma coco. Hey! Voyez la rassemblement suba kam te zarana. Voilà. Mais parce que c'est comme ça que tu peux avoir des sentiments. Il y a un petit pamba pamba, pas un mal. Voilà. Ayo ka sentiment. Ayo ka sentiment ma ouais. De Magali ta sana suka panzi ma kolona e, bokimi nda. OK. Pambi ya nini oyo uta na Rusi. To ba Rusi ba sala wala. Po solo e vandi wana taka ba koko solo ba bimisa ma suba wana. Tiko yesu ko solo e vandi skona ba suki ana nyanso tu. Quelle malédiction. Hein? Yo mi bal pepo sa la attention. Hein? Mais ça choque ma kunza bongo chokaka. Hein? On est là pour. Eh bien, il y a un suspect choka mi bal biso ba sito tcha ngo kate. Hein? Le mec a posé le canet et mi bal ba koma na boba zoba zoba. Et comme il y a un peu de temps, hey!
Non, moi si aboko la makunza, lo kwa magalinda aboko la son sama be. Moi si normal falongolango ya solo, oza na monopose ou pa falongolango. Moi si aboko la ngo pe aba ane na ba ane, ana misama be. Magali oza ane misama be. Ape ana misama be, atongo magali. E monta yiba mbonga batwa, batso bakufu. Apisa bibo mbonga matanga. Aliko manipule peple makasi. Magali so ayibi mbonga matanga, wana zo kesyo mas libulu na emo. Kwa yomo yibika, bo yibika poto to soba libulu avan. Ako bisombe libulu. Ami sombe li, yobika na poto nde basomba libulu avan. Magali ami sombe la libulu avan. Magali nzamba ko sambi sayo. Asimi da papia wano kompante papia na zana maboko nzambe nde nini. Ba mama misuse fale pa babota ya solo. Batelo kwa ba Magali. E faki ba bisala ba monte na ko bota ya solo. Mina ngo pa si bo che kule kufa ma mno se kufa kufa. Ndwa. Ndwa zwa mbongo na ya pesa kujia. Magali ba nde zana. Magali ya zana ba vya ba chekula. Abimana mibala ba chekula. Paske misu ma vondo Magali ya chaka ona ba mbongo batu. Abima pa yana mibala ya bongo. Ye moko pa sala ngo. Ta misu lo kwa mutu. Ajuma la du soke ya ninyo. Eh, même pas la honte, mouyibie. Mille visas à la poste mbongo na ye. Zongi sambongo abatu. Papa ya rafini tumbazana pasi. Mbongo ne koko sunga, papa ya mouwei. Hein? Moi se a soni, moi se a ndoki, bastara soni. Tala bastara congolais a soni. Ya miyibi. Aeko detourne mitu ya ba peuple congolais. Yoka ye, épisode à l'imposo combattante. Yoka ba congolais pe. Oui, oui. Elle a des soucis pour nous, hein? Elle pense à nous, hein? Vas-y! Nzoka bokotu na ngulu. Alors, on est tapé, on a moni qui va congolais, côté qui combattant, qui va comme alors, on a la batoukouda, depuis on va napper. Changement la Congo est santé. Adi, ici là, c'est chaud, hein? Les Congolais là, maintenant ils le savent, hein? Et moi, je ne fais rien au Congo. Magali habite, Magali a un dogatongo, Abeni Baboula, Abi coach. Magali ça abenda mini pour ba congolais coach qui vive pas ma petite qui coach yo ba congolais pe coach alors on a qui coach habite cette fois-ci na bote ma pena dona te rando aba do sua na ba ni ke mbonga ba matanga akoma amo congolais ba mbonga let's go Magali le ngoyo pe bendite to ko kita e bendi Magali ça sala tout fasa ba tout ça la tout mon lit mon mille visé qui est pas naé comment tiens mon lit mon mille visé qui est pas Magali ça naé maman quoi qui ndoki vous pouvez pas imaginer hein t'as qu'un mille visa dans la sagesse mille visa maïeli à la sagesse hein aïe bi vite aïe bi passe au lukape mbongo aïe bi tiens comme mille visa ya za ou ta wapi hein mais non Magali kak Magali pas que na ouvre na nzungu Magali on a maman na yo. Boza pa na misaba be. Ti a beni pa mo lima mil visa vient. Vient. Dona moi Magali lo mama dona moi. Magali. Magali. Hein? Pourquoi nous a Karabas la sorcière? Hein Magali, Karabas la sorcière c'est toi. Auto ça na e pa na photo Magali. Si konde za bo zong sa ba mutoki abatu nini Magali? Nini na mitoke abatu. Oso se rejure na nini na mitoke abatu. Ayoka soni. Ayoka pena soni lo ba belele ba live le luza yi. Lo a le 1er novembre. Magali. Panache. Lo a le 1er novembre ma gati sa mbongo. 2024 bazo kufa. Bazo kufa desordre. Guga. Guga. Zon samba babatu. Mbonga matanga oza na libulu. Toza ba bantu o misombe libulu. Tupi. Ako kama mwana moko azuli kambu ni kuona hiyo. Mwa matango zola na opozo na mwa mutamata ta kwa rafinto. Ta kota ta kwa star a sonye. Ka ta pela rafin so ke sakike. Rafin azali o simbo wa matanga nde kuna ye. Yo ngola la pongi. Uluba na matata ngaka ye na otili boso andako. Ngai bo bunda. Tala nam vraiment makambo bande ko bota côté ba abonner Magali boza ba miyi bibi no nyo surtout parce que vous vous laissez conduire par une voleuse hein ba abonner Magali ba miyi bi ba mama ya miyi bi ba tata ya miyi bi baza ke bangoko combata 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 nandere ba bibungi ya ki combata ngona bango
Combattant, comme ça, ami yebe la kande nga zala. Eh, Magali, mama kunza, zongi sa mbongo abatu, mbongo abatu, eh? Dore na va basi nyoso, baboko la makunza, banena bane, baba misama be. Mi ba, miso, mama ni mwasu wa boko la makunza, chaque neka yango, alongo la kate papa. Ne rentre pas la batu, c'est le moni. Eh, Magali, Baningo wa somba ta kremi wana. Yo somi kaya mapeka. Magali. Yo na rafini tumba. Lala wa mubali moko. Oyo kangami na mbongo wana na makasimu. He? Eh? Mm. Obimana mubali. Obimana mubali ya rafini te oyu. He? Eh? Mm. Po vangea soyo zusa rafini weza vangea yiza la rate. Oh. Na makasimu. Kwa rafire salo yu loko te. He eh, Magali. Obimana mubali ya rafini na kala. He? Eh? Muninga yana da liche sabando na kikaya ango. La liche sabia ya mama. Kwa yepe sumu susu. Abaluka mama ya mkongoli. Mama ya mkongoli ya la ninyo ya la lista ba mwoy. Asimba kae. Yepe grasi mbiza zwa ki sisa. Sisa pape site. Grasi mbiza. He? Eh? Bande kwa bote kote tapote. Grasi te. Kwa mwoni wa shenete uche la kisalelo wana. Na citron wana. Grâce au côté que moko zong sambongo abatu ya mwe. Grâce ni ne tinda kiyo. Hein? Ok, ni ko si pa si sa elo. La bibi eri yo se zo rate. Zo te komye pete pete. Grâce mbiz. Masu mou mwa mwe. Grâce mbiz. Hein? Ya mou grâce na tiyo na miniati ho nini. Grâce mbiz. Zela na mou grâce pa matana na miniati. Grâce. Je t'aime me matana na miniati. Grâce mbiz. Wapi grâce mbiz. Hein? Grâce mbizi zong samba ongo abatu. Wapi grâce. Ela te. Yeyo. Ela a. Bozela. Grâce pe lisu wana. Pachake injection na lisu. Misu lezo koma buende. Nyazo mwona te. Grâce zonga ba kendo obongi sa omisu e. Nisho ndirezo bota ba poche na e bota ba mai na kati. Grasi mbizi eee. Grasi mbizi mama na Rachel eee. Grasi mbizi mama na Rachel. Wapi yona Rachel. Zongis Rachel mama ela vole. Rachel. Wapi nani wapi grasi. Rachel eee. Eh? Bande komo linga grasi mbizi. Grasi. Grâce mbizi, mama na Rachel, zongi sambongo, grâce mbizi, eh? Grâce mbizi, oyoka kite kombo na okune pa mil visa, grâce mbizi, mama na Rachel, 600 na grâce koloba, na bisote ke 600 no kendeko sombe lango Rachel lunani, Gucci, ou bien vechache, grâce, eh? Je t'aime beaucoup, mais tu dois rembourser, grâce mbizi, mbongo wa mweye, kote pa na oteka chenete moko, hein? Na sepe la makasi nengo la ta kitoko chaka ba bijou. Hein? Mais grâce. Te ka cheneti moko zongi sa 600 euro a mouwey. Hein? Grâce mbis. Ata yo moko grâce. Eh? Rachel mama mama yibi. Rachel. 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 Eh ngaye Rachel mawe. Mama yibi de ya Rachel azana omuwa mkia yebite. Rachel kwa kufuta ba poka se lobi lobi ya wa. Rachel kwa pinga mana rezo sosyo na nengo saranate. Allo. Bonsoir. Bonsoir, mais maman, on est là. Bonsoir, maman. Oui, n'a pas de capone, bisous, on a Rachel, quoi. Rachel a ma maman n'éteint. Chaïe, mon ami. Rachel, tiens. Rachel a ma maman n'éteint. Chaïe, mon grâce, quoi. Chaïe, mon été, s'il te plaît. Yopte! Rachel, faille dans ma maman, Sali. Rachel, tu es déjà grande pour savoir. Tu dois aider maman pour quitter le vol. Tu dois aider maman. Tu dois dire, maman va rembourser l'argent. Maman va rembourser l'argent.
Magali ndenga sana kutu yebana na mama Magali tata ya Magali akufa kufate nani nani bana ya Magali foba matana miniature To sepe la kanayo uza courageuse. Grâce mbis to sepe la kanayo. Oyemba pena banzembo to sepe la kanango elle est jalouse. A cause de nemimi. Oyemba banzembo ebele. To sepe la kanayo grâce mbisi. Mindele ba sepe la kanayo. Jiko grâce mbis na nivou na yo koko detourne. Mbongo ya matanga ndenge nini grâce mbis. Yo za mama ba bijou. Oza mama voiture, oza mama ya ndaku, kolo suki lopango, kolo suki nini, ndaku na yeza na biloko kitoko, mesiko grasi, olati sakape Rachel kitoko to sepe la kasiko okomiko iba nengeni don grasi, yo iba bandaka la, po oke niko detourneka 600 wana mama, o iba ka bandaka la grasi mbizi, Grasi mbizi zongi sambongo ya amo wei bana na yeba anango posa papa ya nani ya Rafini tumbazana kati ya pas Grasi mbizi ifotinda sisa one koniko sunga ye na luaye papa ya Rafini na koti na ba problem mbongo wana bozwaki yango pe sunga fami na bango bozwaki yango na kombo ya mutu akufi bo pesa ba mbongo wana na ba fami na bango Grasi mbizi Grasi mbizi T'as là vraiment, t'as yomoko. Maman la Rachel. Rachel, tu dois parler avec maman. Nous, on parle, mais toi aussi, tu dois parler avec maman. Maman, pourquoi tu es devenu mouyibi? Mais saute sur le bain. Rachel, et Rachel, grâce à Mbise, Rachel a comme ta miniature. Parce que toi, t'as permis que Rachel a ta miniature. Bambongo ya batu. Grâce à Mbise, pesa mbongo ya batu. 600 euros, esa blague, t'es. Pesa mbongo ya batu. Grâce à Mbise. Ata yomoko, eso sopa yo, maman. Niveau yo zaleli. Na 600 wana yo za mtu kukai kulia 600 wana te Shiko olie 600 wana ndenge nini Grasi mbizi olie 600 wana ndenge nini Bonsoir la danoise Olie 600 wana ndenge nini Grasi mbizi Shiko 600 wana bokabola ke wana Rachel Paske nyoso yo zwaka Nyoso yo zwaka Olia kangona Rachel Rachel kolia kambongo nyoso te Mama komi na eko iibaka Kolia kambongo nyoso te Grasi mbizo toza la klipa sika Yo eloko memeli batu eza ko iiba mbongo wa batu 600 Grasi mbizo Oeza rena vwa ko linga yo Oeza maramususu Je t'aime beaucoup me Oeza maramususu mama Oeza makambu eza na rezo sosyo Tango kene ko detourne mbo, zwa ki mbongo detourne, oyeba ike nou on tem. Shikoy, e fale po detourne mbongo wana. E fako la ki sabo lingo, grâce. En plus, grâce yo kwe ko detourne, si sa anate, Rafini yo lo baki Rafini azaki mwa na yo, Rafini azaki ko sala na nini yo ya nini na yo wana, nini na binu, nini no wana, kongo nini, babe nga ngonini, sui kongwe lengi, sugi nini. Grâce mbiz, bonso mama ana. Grâce mbiz, Grasi mbisi, oloba ya kerafina za haki mwana yo paski ya za kosana nini nabino Mesiko grasi mbisi tete inkapable ya kekotela rafini pandaki ya zubela Tete inkapable ya kukeneko lesa ta rafini ya ta fufu Inkapable ya kemona mwana ya rafini Bana ya rafini E puta inkapable ya kukeketela rafini in hospital